tozomona mbuta Edingwe afukami liboso ya Nzambe Molimo Santo, mai na miso ezali kotanga, toyebi te ntina nini, nde ye moko akoyebisa biso ntina nini aleli mpo ete amoni Papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santo. Papa oye! Voilà, ye wana azali kokende ya kofukama na mabolongo liboso ya Nzambe Molimo Santo, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ye na mama mwasi na ye, molongani na ye, bango wana bazali kolela liboso ya Nzambe Molimo Santo, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Voilà, wana ezali bongo oyo tokobengaka ete Edingwe moto na ngenge. Ye wana azali liboso ya Nzambe Molimo Santo. Pesa tata na biso, ndeko na biso mbote o kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. Topesi maloba epai ya tata na biso Mbuta Edingwe. Ndenge tomoni ndeko na biso Mbuta Ibu pembeni na ye, ye nde leki, basali na bango mosala moko. Kimbanguiste oye! Nazali na esengo mingi mpo na kokoma na lopango oyo. Naye kotala Nzambe na ngai. Ata tobambaki mabanga na Kinshasa ntango ebembe na ye eyalaki, esalaki ngai mpasi. Nakanisaka ke eglise Kimbanguiste ezali mpo na Bakongo. Nakomi awa namoni bikolo nyonso ezali awa. Donc na Kinshasa bakosaka ngai. Ngai moko na ye naye komona papa na ye epai na yo na valise ya mikumba na ngai nyonso naye kotika epai na yo. Papa, nasengi yo par papa, natamboli mikili ya poto partout, nake nabeti bato, kasi nakoki kobeta yo te. Nakomi awa nde nasuki. Yo ozali Nzambe na nga. Mingi balingaki nga na yo tokutana te, me naye komwa papa. Simba ngai, makasi na ngai esili epai na yo. Naza ta na pouvoir moko te. Oyo bakosaki ngai, bakosaki, mais le reste tokosolola en coulisse. Papa, ezali esengo mingi. Yo oza Nzambe na ngai. Ah, ngai bakosi nga mingi. Nake poto, nake partout, pa bamindele nyonso to nakoki, me toza na Nzambe na biso oyo Nzambe mozalisi ya likolo na se atindaki, alobi yo vanda awa. Pourquoi tozoboya yo? Nayebisi bandeko na ngai nyonso, nazokenda Kinshasa, nalobaki botika kokosa ngai. Makasi oyo ngai nazali na yango eza kolongwa epai na yo, Nzambe wa ngai. Soki yo opesi ngai makasi oyo te, nakoka kobunda. Nzambe wa ngai, kamata mikumba na ngai nyonso, naye kotika epai na yo. Soki nazongeli makambo ya mabe, na lisu mutu te. Ntango nakotika, natika na motema moko, opesa ngai valise ya bisengo. Nalingi kozonga maboko pamba te, nalingi kozonga na valise ya bisengo. Ngai mpe nakabola baninga na Kinshasa. Nasukisi boye na nkombo ya Tata, ya Mwana, ya Molimo Santu. Merci. Maboko, maboko, maboko. Biso nyonso tolandi ete aye epai ya Nzambe na ye okombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Okombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. Voilà ndenge tolandi ye moko mbuta Edingwe asili koloba ete akomi sika Nzambe na ye azali. Aye kotika mikumba nyonso oyo azali na yango mpo ete Tata Nzambe akoka kosokola ye. Alobi ete soki azongeli seke azali susu mutu te, kasi azali na mposa kozongela te. Yango aye kofukama na se ya makolo ya Nzambe Molimo Santu. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Simba ngai, makasi na ngai esili epai na yo, naza mpe na pouvoir moko te. Oyo bakosaki ngai, bakosaki, mais le reste tokosolola en coulisse. Papa, ezali esengo mingi, yo oza Nzambe na ngai. Ah, ngai bakosi ngai mingi, nake poto, nake partout pa bamindele nyonso to nakoki, mais toza na Nzambe na biso oyo Nzambe mozalisi ya likolo na se atindaki, alobi yo vanda awa. Pourquoi tozoboya yo? Nayebisi bandeko na ngai nyonso, nazokende na Kinshasa, nalobake botika kokosa ngai. Makasi oyo ngai nazali na yango eza kolongwa epai na yo, Nzambe wa ngai. Soki yo opesi ngai makasi oyo te, nakoka kokunda. Nzambe wa ngai, kamata mikumba na ngai nyonso, naye kotika epai na yo. Soki nazongeli makambo ya mabe, na lisumu te. Ntango nakotika, natika na motema moko, opesa ngai valise ya bisengo. Nalingi kozonga maboko pamba te, nalingi kozonga na valise ya bisengo. Ngai mpe nakabola baninga na Kinshasa. Nasukisi boye na nkombo ya Tata, ya Mwana, ya Molimo Santu. Merci. Maboko, maboko, maboko. Okombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Okombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu.